Vutuka Vana Mpambo Uvidila, Vuvamu, Direction Generale, message ya ndako ya mosala ya mokonzi. Botombeli mbotama elamu na moto mokambi wa religion africaine Vutuka Fumu Kimbangu Vuvamu. Ne Songianzila Fumu Nkusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola. Na esengo mpe sai o kati ya motema, na kombo na biso mpe ya ndako ya mosala na bino Nesongianzila mobimba, topusani na ntina ya kotombela bino Mokonzi mbotama elamu. Tosengi na Tata Mokeli, banlongo mpe bakoko bakoba na kobatela bino, kopesa bino bomoi molai moye mokosala ete bokoba na kotambwisa biso ba bino na kati ya etumba monene mpe esengo iye ya lobiko ya loposo moindo. Lisusu na boyike banso na ndako ya mosala tolobi, Mbotama Mfumu Nesongianzila, Mbotama Mfumu Kusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola, Matondo. Esalemi na Mbanza Kiwa Ntomba, Konso mwa yambo, sanza ya sambo, mobu 132. Ndako ya mosala ya mokonzi.